Soya mokili, Nzambe ozali nyonso ya mokili, Nzambe ozali nyonso ya mokili, Yesu Yesu, Nzambe ozali nyonso ya bana Kongo, Nzambe ozali nyonso ya bana Kongo, Nzambe ozali nyonso ya bana Kongo. Yesu, Yesu, Yolingo, Yolingo, Ozali, Soya, Tambe, Ozali. Tout s'embellit au nom de Jésus-Christ. Il n'y a que toi la vérité, il n'y a que toi l'amour, il n'y a que toi, il n'y a que toi le sauveur, il n'y a que toi le libérateur, il n'y a que toi la guérison, la prospérité, toutes choses. Il n'y a que toi, tu es la vie, tu es le monde qui a toutes choses, le monde du ciel qui est devenu sur la terre, le monde des choses qui brillent par l'étoile du ciel, par la pierre de la vérité, au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Emmanuel, Dieu vivant avec nous, en ton nom, Seigneur, nous brisons toutes les généralités des maladies, nous brisons toutes les choses négatives, nous brisons les ennemis, nous brisons ceux qui nous ont nuits, nous brisons ceux qui nous ont mis dans les trous profonds, afin que nous soyons toujours des esclaves des blancs, afin que nous soyons tous des esclaves des sorciers, des esclaves des politiciens, au nom de Jésus-Christ. Finis la récréation au nom de mon Père vivant. Alléluia. Il n'y a que toi la valeur, il n'y a que toi le feu ardent, il n'y a que toi qui es sur le terrain maintenant. Tu as touché maintenant tant qu'on passe pour allumer tout le monde, afin que le diable soit complètement emprisonné, complètement saisi comme un scorpion petit là, au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Emmanuel, Dieu vivant avec nous. Seigneur, nous t'implorons la victoire. Nous t'implorons, les Pères qui sont sur la terre aujourd'hui, nous t'implorons, les Pères de l'éternité sur la terre des vivants. Tu es venu maintenant satisfaire, accomplissez la promesse de la vérité. Il n'y a que toi l'importance, il n'y a que toi le vital, il n'y a que toi toutes les bonnes choses, du miel et du lait. Il n'y a que toi dans les paradis terrestres maintenant, qui est Congo, né Congo. Hosanna, Hosanna. Oh Seigneur, le Congo est devenu la montagne élevée, de plus que toutes les montagnes sur la terre. Le Congo est devenu une avenue exceptionnelle, une avenue que si tu n'as jamais passé par là, tu n'as jamais vu le monde, tu n'as jamais entendu de Christ, parce que tu es Congo, tu es Christ, Jésus-Christ, Emmanuel. Merci Seigneur, Père d'amour. Il n'y a que toi la vérité, que tu nous donnes le courage, tu nous donnes l'énergie, tu nous donnes la possibilité, tu nous donnes les moyens, afin que nous t'implorons cette victoire, afin que nous te célébrions par le royaume de Jésus-Christ sur la terre, le royaume qui est descendu vivant, le royaume qui est venu vivre à ses enfants, Congo, Israël, la terre sainte, le sacerdoce royal de Dieu. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth, merci Seigneur par ton grand amour infini, que nous t'adorerons toujours, ni ne nous retirera de ton œil, ni ne nous retirera na asema pekanayo, toko tikala na sema pekanayo, na sema papunayo, na kacha ndakunayo, mokote akolongola biso, mokote akozwa biso, maladi mokote ekokota na bandako na biso, e maladi mokote ekokota na misala, bisika tozali, na bana na biso, ekozala kali susute, pamate ozali Yesu. Oya ye ko pointe compas na ye aye ko pointe yango na mokili akokisa ba besoin na ye akokisa oye kokisa maki na le 1er avril liloba ya Nzambe ekokisa maki. Alléluia. Merci Seigneur. Nous t'implorons ce grand succès. Nous t'implorons la victoire. Nous t'implorons la paix, la joie israélite. Nous t'embrassons. Nous t'aimons beaucoup. Je t'embrasse de tout ton cœur, spirituel et physique, matériel. Parce que je t'aime beaucoup. Parce que ton peuple t'a entendu très longtemps, des siècles et des siècles. Aujourd'hui, vivez l'amour de Jésus. Hosanna, Hosanna, Hosanna. Hosanna, Alléluia, Hosanna. Yahweh, yo bolingo, Hosanna,
Alléluia. Yahweh yo bolingo mingi Hosanna Alléluia Hosanna. Isoto yambi yo na bolingo Hosanna Alléluia Hosanna. Konga komi mandalala na yo Hosanna Alléluia Hosanna. Yahweh to yambi yo na maputa Hosanna Alléluia Hosanna. Abaya to yamba Yesu nanga Hosanna Alléluia Hosanna. Hosanna, Hosanna na mokili, Hosanna na royaume ya David, Hosanna David. Emmanuel kaka yo Hosanna Alléluia Hosanna. Tolingi yo totomboli mandalala, Hosanna Alléluia Hosanna. Toyambi yo na chevale ya pembe, Hosanna Alléluia Hosanna Alléluia. Nzambe tozongisi matondo topesi bolingo po osali biso na bolingo, osali biso na kimia lokola mai ebale oyo eninganaka te. Obombi biso bana Israel na esika eza barocher, esika eza na bangomba, na bisika yo bomba biso. Okanisaki biso avant osala mokili, oye kosala mokili mo oyebaki bana na yo ya Israel. Israel o babotolaki biso na kindoki, babotolaki biso na mayele ya Satana, baye kobebisa biso na lolenge elingi, bateki biso to continue kozala bawumbu na bango na bamboka na bango, na babalabala na bango, na bisika nyonso bango bazali tokomaki bawumbu na bango. Pamba te Nzambe olingaki volonté na yo ekokisama mpona oya kosukisa esclavagisme oyo. Lelo oye na kombo ya Emmanuel. Alléluia. Jésus-Christ de Nazareth. Alléluia. Obotami mwana ya sika toyambi yo na Emmanuel. Oyo lobi, je suis venu sur la terre, sur Emmanuel, de planter une autorité. Toyambi autorité wana. Tozala makasi. Israël eza lokola singa ya courant. Eza libanga ya moto epelaka. Oyo yo David obukaki mutu ya Goliath na libanga oyo ezali Israël. Libanga oyo ekiti na kembo na kembo. Oyo lelo tomoni mokili ezolala pongi. Oyo bazalaki kovandike mokili, kovanite mokili, babandi kolala pongi. Mayele sili po mokolo libanga akiti na mabele. Toyambi yo na kombo ya mandalala oyo ezali kongo na yo, royaume sacerdoce royal. Toyambi yo na bolingo, toyambi yo oyo za or, oyo za bijou, oyo za bolingo, po ozali kongo. Alléluia. Ofanda na kati na biso, po biso tokomi ndako na yo, tokomi temple yo ye kofanda, po tomona bolingo na yo oyo yelili biso mokili ya sika, mokili oyo bamindele bakanisaki te, mokili oyo baye koyeba ke mokili ya sika koya oyo bazobenga wangata, me bayokaki kaka bason, me bamoni yango nano te, bakanisi kaka na ndenge koki kozala, me bayebi ndenge kozala te. Mais yo Jésus-Christ de Nazareth, Emmanuel, Dieu vivant avec nous, oye kolakisa biso mokili ya sika, oyo tozobenga le nouveau monde de Jésus-Christ. Emmanuel, Dieu vivant avec nous. Alléluia. Tozongisi matondo papa. Fongola banana yo. Fongola banana yo. Oyo sala na lolenge na yo spécial. Osala bango lokola bandrasi mosusu te. Oyo bazali le oyo ye na lipa na yo, le pain de la vie. Et ye po bana na yo balia. Bayamba lipa. Bayamba vin rouge. Oyo eza makila na yo.
pour vivre na yango arbre de la vie. On est là qui n'a jardin d'Éden. On est là qui n'a jardin d'Éden. Et c'est commis. Yango wana de royaume. Yango wana Yesu Masia. Au nom d'Emmanuel, Jésus-Christ de Nazareth. Tozongi sur le kumu. Na bolingo na Yesu. Na kombo. Na Yesu Christ Emmanuel. Amen. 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 Alléluia. Alléluia. Gloire à toi. Amen. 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 Seigneur, merci. Sois élevé, sois glorifié, Seigneur. Alléluia. Gloire. Amen. Alléluia. Papa na biso Jésus-Christ, tu es trop grand. Aux actes trop appréciés, na mitema na biso, na mobimba na biso, na nzoto na biso, na lolenge na biso, oya kokani na yo azali te. Ozali kaka Nzambe, okotikalaka seko Nzambe, po ozali Nzambe. Alléluia. Kembo na Nzambe. Merci mingi, bana Israël. Koto yebaka ke toza ba Israélite tobosana ngo te. Ata mokili nyati biso me Yesu asalongoli biso na libulu wana. Tozali bana Israël. Bana Israël baza ba bijou ya Nzambe. Baza or on Nzambe atiaka na loboko na ye azobenga. Congo eza bracelet na ngai. Congo eza kitoko na ngai. Congo eza ndako na ngai. Ndako ekoki kaka te. Mais Congo eza or na ngai. Eza royaume de l'or. Royaume de la valeur. Royaume de l'or. Soki oyebi qualité ya mobali na yo te, okolinga ye bien te. Soki oyebi qualité ya mwasi na yo te, okolinga ye pe bien te. Il faut linga découvrir qualité na ye. Découvrir royaume na yo. Soki oyebi qualité ya royaume na yo, okoza ne sengo esika nyonso ozali ozola na kimia. Ndenge nga nazaka boye. Nafandi na nga bo naza na papa na nga. Pongi muke yelela nga bo bino bozomona nazana. Naza wana te. Tozali na ba mama mete na kin, na ndako ya mama mete, na ba papa mafuta, papa Jacques Christian. Tozali na mama ya chauffeur aza komema nga. Tozo solola, mama na lali na nga pongi. Nalali bazotala nga ba to déranger ta sa susu wana te. Ese naza yo na papa na nga. Papa na nga ya kozwa nga le ne so lengi. Ata nazotambusa na omona ke naza so wana te. Aya zinga asali makambo na ye na solo lipo naza na se naza na likolo naza na mabele. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Nakanisi tozaki ba prophétie ya lobi. Lelo pe tozu quelques prophéties. Nde yango wana lokola Nzambe azoloba foto yoka ye. Tofongola matoyi na biso po eza le pain de la vie. Tango tozo yoka, tango tozo yambango, lobi toyoki des témoignages ya mama na biso na papa na biso, mama Nsimba Marceline. Toyoki témoignage ya couple wana e fortifier mitema na biso. Elakisi ke bolingo ya Nzambe eza na suka te. Nzambe alobi soki boyebaka nga malamu oza na bapasi te. Boko tungisama te. Mais parce que bozo sangisa ngai na makambo mokili. Boza ko sangisa ngai na bangeli. Boza ko sangisa ngai na ambition ezouta na mitema na bino personnel. Christ avait dit, tout ce que je vous parle, ça ne vient pas de moi, ça vient de mon Père. Plus de 71 fois qu'il a parlé dans la Bible. Tout ce que je vous parle ne vient pas de moi, ça vient de mon Père. Et c'est ngeli biso batuto zalande ngwana. Après si biso définition, qu'est-ce qu'un prophète? Attention aux allés hommes de Dieu.
Un prophète, c'est un homme de sens qui vit par l'Esprit de Dieu. Un homme de Dieu, une personne de Dieu, soit une femme, soit un homme, ne peut pas vivre en lui, en elle, mais doit vivre par l'Esprit de Dieu. Et l'on se nous sala, faut kanisa. Seigneur, olobi na nini, na kanisi na salabu. Olobi nganini, na osala te soko répondre ngaite. Okupesa nzambe temps. Okomona soki kubolingo, foi eza makasi, sanctification eza makasi. Okomona okozwa réponse. Nazozo ba réponse mingi awana à travers bino. Tamso ndeko mususu ayeko yebisanga vision. Tamso likambo ezoleka na ndako na nga. Mais muninga obeya nga bina loteki ndoto prophète na yepa na yo boye bunga bien. O répondre ngai, o répondre maman, o répondre likambo boto zaki na moi. Dieu peut nous parlons à la façon dont il veut. Nzambe akoloba na biso ndenga lingi, ndenge Jésus azalaki na mabele, mais il a répondu par Pierre. Jésus a sepelaki nango mingi. Jésus pe alingaki pe ayoke loko oyo. Eza mutuya na kati na ye. Jésus alobi na lingi bafwa na bino elekata oya ngai bosala makambo ko leko oyo ngai nasali ezolobela biso nini. Ezolobela biso Nzambe asali biso na image na ye tokoki pe kozala na kati na ye ye paza na kati na biso. Tu vois ça? Quand Christ dit que bosala likambo bokoki kosala makambo oyo ngai nasali koleka atambolaki na mai mutu moko atambolaka na mai azate asala makambo mosusu oyo bato ti lelo kokanga mopepe ti lelo moko takangaka mopepe me ya lingi tosala koleka wana elingi oloba nini tozali bana ya Nzambe tozali bana ya tata Nzambe par la foi na kondima des ordres ezalate. La foi consiste par la vérité. Kondima pona mayuya te kondima te posa na intérêt nga na ndimi. Non, ndima que ce Dieu-là est vivant. Je crois en lui dans sa parole. Dieu est seul comme le papa de maman Simba nous a dit hier. Que ensemble la kayemoko mais il n'est pas seul. Dieu est en lui dans les temples, qui est son cœur. Osomona, comme on reconnaît ça comme notre papa pasteur Moïse qui est sa auto loba que lelo to moni ba église et kangami. Mais biso na royaume nous sommes fonctionnels. Tout ça qu'on continue au solo là. Parce que la parole c'est une communication spirituelle et puissante. Ezali communication lokola oya bato mokilité, lokola ya bato ténébrité. Mais la parole c'est aussi une communication. Dans les rêves, c'est une communication. Dans des visions, c'est une communication. C'est la parole. Liloba eyena ba plusieurs façons. Ozomona, mais yeba parole nini yo lingi ososola. Parole malamu yo ososola. Oyo Nzambe azo sosola na yo. Na kene point mibale. Mingi bakanisa ke bazo sambela Nzambe, me bazo sambela Nzambe te. Ezo koma pepa ya Nzambe te. Mingi bakanisa ka basambela ka Nzambe, bazo zwa pe bandoto, ba révélation, meza ya Nzambe te. Parce que moyeni Satana ayepe ko buka pla ya mutu. Yangona na pesa rabino. Ndenge nini yo koko yeba ozo sambela Nzambe ya solo oko yeba ndenge nini ezali na maloba oyo ezo wuta na kati na yo en profondité, donc en profondeur disons. Donc maloba oyo ezo bima na kati na yo oyo koningisa Nzambe po Nzambe ayoka yo ata ba barrière zali kolona yo ba demo bazozwa mais oyo ya monene Satana akozwa mote akoyoka pe yote ekokende direct na sa majesté na loba kango l'air nyonso comment faut comprendre comment be église nyonso yo eyebaki te ke faut bakanga be église pona nini po bake na ndenge ya ba catholique nde mutu ayena ba système wana catholique akabwani basali ba protestant banini protestant pe a continuer kaka na même système ya bandako
pour na ekoma business. Ba continuer na même système ya ko sambela na ba cimetière pour na ko pesa nzambe kanda. Bazako honorer bibembe sans tenir compte que bazo sambela satana. Pour wana eza biloko uti na catholique. Eza bile ya catholique pour na ko bebisa mokili mobimba. Nakin omona na moni mutaza na chapelle eza ne kokomona chauffeur même nga bi chauffeur. Nangina conseil mo muke. Nangina conseil mo muke ebi ekeko eza nini o eza soki mari nga bi est-ce que tamozo simba ngona simba ngona ningi sangona esa lione esa le logo est-ce que ningani beta ngata bambata est-ce que ningani okoki utu ko tafuna yango est-ce que ningani ningani te donc ozo perdre de temps pour nous kota na nzela ya moto na pese conseil tika yango bwaka yango benga ngato oyo ko tika na ndako na ngai ya ko yebisanga babi keko yango nezo traîner les magies ekota na kati ya batu nyonso na mokili oyo batu nyonso tute oyo bazala satan. Prophétie ya lobi na kosala révision mo muke pour te comprendre to bosana te nzamba lobaki nini nzamba lobi to banga eloko moko te mpona makambo ezoleka na mokili oyo baye oyo bazali kotala biloko wana na batelevizio kolobela yango à tout le temps ekoti distraction mpona bango mpe bango moko bakoki kokoma victime ya maladi wana. Biso bana ya nekongo Israel il faut tozala kati ya masuwa tolanda marche ndenge Jésus-Christ azomemela biso. Wana elaki prophétie ezalaki il y a 2 jours passés. Prophétie ya lobi boyoki yango bien nazosala yango na français nasala yango mpe na anglais maintenant na tindi yango te naza na kosola na bana nzambe mpo bapesanga baide ndenge tokosala efaso ke natinda yango ekoma international mpo depuis na banda ministère ça fait 13 ans nano nalobaka na français na nsi 2 fois mais na bloka yango si je me trompe pas mais nano pena na loba na banglais te na français na sana 2 vidéos ya Israël na lobaki na français batu pe balandi yango mwa mingi mais Seigneur alobaki na nga nateyaka na lingala po bilei ya kolia eza mpona bakongolais eza mpona baétranger te fo bakongolais bailia mpe na bango babika bongo bato misusu babika. Comment Yesu alobaki ce pain est venu pour la maison de l'Israël et ce pain doit être distribué à l'extérieur de la maison. Mon ezamalamte. Oh, batera na français la bazo yebate. Donc, nazo sabina solo. Nde on a tout une question. Pour un église kanami. Bango bato bazara na Saint-Esprit. Saint-Esprit a olinga achoka kidiba boy. Ezalakate. Osomona. Saint-Esprit ni nona bango bazo zala na lelo banda kona bango kanami. Yango no mona ba esprit no sona bango walo ba Saint-Esprit. Eta no mona nzambe te. Saint-Esprit za mona nzambe. Emmanuel. Eza na ngoyete ko Saint-Esprit akomema yo no buka na te akomema yo no koya na barrage te ozomona donc biloko oyo nde yango yo esengeli biso to vivre na yango to yeba ba conséquences nene eza na mokili. Alors na kati mo moke sika wana na côté ya non il faut na loba yango il faut na répéter yango s'il vous plaît il faut na répéter yango. Nzambe azotinda van moko oyo ekoya na mokili mopepe wana ekoya na insecte ekobanda kopike bato me bato bakoyeba te eutili wapi ezokende wapi destination nango eza wapi eyebani te. Alors Nzambe alobi lisusu ke atie kompas na ye na katikati ya mokili ya terre oyo tozobenga global abandi kosala musala na ye ekokisama. Ozomona nde epimelaki wana nde Nzambe apesi biso conseil tolingana biso na biso tolingana mingi pe tolimbi sana. Oyo ayebike alimbisaka te oyo ayebike alingaka moninga te. S'il vous plaît banda kolimbisa banda kolinga po
nzambe alingite bana na ye bakota na kati ya mutambo oyo asalaki mpona satana azala piége. Tozomona lelo ntango bozotala batelevizio bazoloyebisa bino ke makambo ebele nasali kisi ya boye vaccin na bandenge ebele. Nangi natuna question banda sida ebima basala kaka mpona korenforce banticorps me maladi wana moko tasilisa yango. Nake na ebola nani asilisa ebola? Personne. Baza toujours na beétude ti lelo bakokaka kaka te. Lelo eye lisusu oyo eye lokola bombe atomique ndenge nalobaki ke maladi oyo eko multiplier puissance nango eko koma na forme ya bombe nucléaire. Donc ata olati masque soki lekelaki yo eko brûler yo. Tolobi yango déjà 2-3 fois tobosana te na yango nzambe ayekoloba tozala biso nyonso na bolingo pe tolimbisana mpona kokende kozala atrape te. Tokonseye pe baninga na leki wana na date ya lelo le 5 dimanche vers 5h43 nayoki nzambe alobi maladi oyo ekozwa biso te mpona ete tozali ya nzambe. Na repete yango lisusu nzambe alobi maladi oyo tozobenga coronavirus ekozwa biso te mpona ete tozali ya nzambe. Mpona ete tozali ya nzambe. Siko mituna question, est-ce que ngai nazali ya yo nzambe? Soki ozali ya nzambe na motema na yo maladi wana ekozwaka yo te. Mama na biso ntimba maladi wana ezwaki ye te, elekelaki ye kaka, pour vous dire la vérité. Elekaki kaka lokola mona nanga ngana moni yo san papa papa nanga oyo mobali na ye papa ngana moni yo zo ndima te ozo briser mwasi na yo trop na kolakisa yo ke mwasi na yo azalaka ya ngai nzambe yo pe ozali ya ngai nzambe. Ya mwana maladi wana elekaki comme visiteuse kaka pona bayebake nzambe a permettre ngo nzambe a permettre yango mais nzambe alingaki teleka eza ba circonstance nsusu nzambe a permetaka yango na cause ya incompréhension na cause ya maloba mingi na cause n'importe quoi nzambe asalaka intervention. Ozomona naza prophète nzambe mwana pe ya nzambe nayebi oyo nazoloba soki natali ndenge mama nanga alobaki lobi alobi neti natulaki madame nanga be préciser nga mama nanga alobi alobi neti amoni nga mbala moko naza lisusu ayebisi mobali na ye. Donc mama ntimba neti amonaki nga na live mbala moko eza lisusu naza wana sute bato bakomonaka nga ndenge wana bakomonaka nga mpo naza ngai na papa na ngai toza moko. Papa na ngai nde bino bozomona me na image na nga mpo ngai na papa na ngai toza moko. Ngai na papa na ngai toza moko. Papa na ngai akotika ngai te epa azali nga mpe naza na ye. Ntango bozosambela ye ngai mpe naza wana nazomona bino bozomona. Donc yango wana nyonso ekoyebana na bacomplicement ya parole. En vérité nangi natuna question, est-ce que c'est boyoka na mokili roi divin azalaka à part Jésus-Christ? Na mabele roi divin azali oyo babengaki roi divin. Mpona nini na Congo moto nyonso alingi azala ne présent batie roi divin eza nzambe. Roi aza mokonzi, divin ezali bonzambe. Amen. Tokokotala mwa ta na dictionnaire oyebi ngai ntango nzambe azoyebisa nga mpona nini ozolinga koyebisa bango teke na poni roi ya kati ya Afrique.
oyebi ke nazokokola nga koloba ngo te mpona omona ke ezolekela nga epuis nazomona nani akondima ngo personne akondima ngo amwe oyo bayebi yo bien malamu naza kokoka te ti nzambe vraiment atinga pression abi koma yo ozobanga mpo oyebisa bango ke yo ozali supreme ya mabele ozomona nazokokoloba te kapi nzambe tina niveau oyo oyebi ke nga makambo na yango te me nzambe azoforce nga ozomona omoni likambo oyo olingaka te nzambe akosala ngo epai na yo po nzambe akomona oza ambitionne si wana te mais orke nzambe asala nga nazala na ye nazalaka na ye na likolo nazala na ye namoni mpe makambo ebele me naza toujours lokola moto amona te mpona nini nangi nazala humble nangi nazala teke bamonaka natongi baeglise neti lelo soki totonga baeglise mpe baloba ye prophète nzambe mona tala lelo aza wa hotel nini tu vois mais humble simplicité nde yango wana eleki nyonso simplicité eleki nyonso tika papa na yo atindika yo epuis makambo nzambe eza nécessaire teke fo tomona miracle miracle eza esalami ebele na mokili mais esali nango epate ya kosauve bato te je vous dis la vérité miracle esalami ebele moïse asalaki miracle minene mais balingaki babome na désert pourquoi nzambe abomaki bango mpo bayokelaki ye te mais bato bamoni miracle ya minene ya ndenge wana ntina mai efungwami mais bayoki te mais bato basala bato ndenge nini oyo nzambe azoloba na Noé alobi mpona nini nasalaki mutu na regrette alobi mutu sorry alobi na mutu sorry mpona nini nasalaki yo mutu oh l'homme ne change jamais l'homme est toujours mauvais hein mais lelo tozokota na millénium oyo nzambe abutisi biso personnalité ya sika nzambe alobaki na ngai nasali création ya sika mais naza kozwa réponse te création ya sika yo osali création nini yo kosala oyo tozala ngo na mokili oyo tomonaki oyo eza makambo ya sika ezala te me ntina yo kozwaka réponse ke mutu akokoma mutu ya mbotama ya sika par Emmanuel ozomona nde yango na fo tozala toujours na kondima eloko eza numéro 1 na biso kondima et puis avec vérité et puis ntango ozondima linga oyeba omedite liloba oyeba liloba oyo en profondément eza ndenge nini parce que liloba ezowuta na bible eza kaka même parole mais mpona toyeba ke eza satana te moto aza koconduire biso eza nzambe tokoyeba yango na caractère mindele la même chose bamemi biso na liloba bamultiplie babible basali bainterprétation mauvaise oyo babimisi biso bainterprétation oyo biso tokota nango na mozindo ya esclavagisme me balakisi biso vérité na biso te ke toza bana Israël noir mpona nini balobili biso vérité te est-ce que mindele bayebi yango te eza lokola badécouvrir basanduku na biso mbongo ake kokunda yango na mabele le pouvoir a été arraché. Le pouvoir du Congo a été arraché par la Belgique. Ba Belge, ba kokoma ba wumbu na bino, bon noter yango lelo. Dene to somo na ba espagnol, bazana na ba mboka poto. Ba Belge, ba kozana mindele ya liboso. O ba kokoma ka ba wumbu ya ba Congolais. Je vous dis la vérité, rien que la vérité. Ozomona, ba privilège na biso moko to bebisaki yango. Po biso to kotanaki mingi to kotaki na idolâtrie na satana mingi yangona nazoloba likambo ya caractère muto yo asembelaka bayebaka ye na caractère na ye muto akokende na église na boyi église te mais église eza motema ya mutu muto yo azokende église a changer te motema neza ya salité donc nano a découvrir nzambe te po tokoyeba mutu na caractère na ye oh yes, na ezaleli na bango. Je vous dis, il n'y a pas, tu ne peux pas dissimuler le secret qui n'a été jamais. Le okoki ko bomba caractère na yote, attends bombi yango, pour découvrir yango. O bombi yango ta ndenge nini,
okobima na mutalaka. Tu ne peux pas garder le mal et kobima. Même les bons, okoki kobonga bonté na yo te, bakoyeba bonté na yo. Yangona babenga kango la vérité. Nous avons la vérité en nous, qui est la parole. Okoki kobomba salité na yo te. Plutôt, au mibongwa yo moko, au changer, au sala confession, na nzambe, na zalaka mutu mabe, batubalwa na zalaka mutu mabe, na lingi na changer nzambe, mabe nanga emona na mutalaka te. Na lingi na changer ngai, etaka motema na yo, po nzamba kotala kaka, kiti na ya fandaka, ezepai na yo. Kaka yo, eza l'église te. Kaka yo, eloko kosalisa yo, ezali yo tozobenga nini? Connaissance. Connaissance, bazopesa na l'église eza yango te. Bazopesa connaissance ya richesse, ya prospérité, mais bayebite ki mukili, ekozwa mbongwama. C'est ça la connaissance. Mutu déjà sabotama na connaissance, mutu déjà botama kozala na mbongo, abotama kozala pauvre, boyebo yoko pesa mutu nene. Ezali ba bien-être o nzambe tiena bana na ye déjà. Oyo se o nzambe akomeli yo. Uzo yango ata soko sambelite nzambe azali Dieu souverain. Akopesa yo ata osambeli yete. Je dis akopesa yo mutu lokola Mobutu alokaki kisi pa kono za na président. Non. Mutu lokola Kabila tozana ye na Congo. Est-ce que ça la ki magie pas à la président? Non. Et comment maki ngai na benga kangoza volonté permissible, volonté parfaite ezali ndenge David ayaki roi ya Nzambe. Et comment akozala ka roi avant mokili ezala ko kombo ya David eza mapamboli eza maya source, ce qu'on appelle la volonté parfaite. Mais Nzambe alingaki volonté parfaite et ya na sima volonté permissible et y a liboso. Et y a comme tremplin oyo et ko permettre volonté parfaite et y a comme monana. C'est comme nous au Congo. On a commencé par la République démocratique du Congo, tout ça. Mais il y a une volonté parfaite par le règne parfait de Dieu va être existé dans ce monde. Donc, bah, règne parfait, la volonté parfaite, Nzambe yaka toujours nasima. Babenga kango le réserve de Dieu. Babenga kango le réserve de Dieu. Okoko zana mwasi, okoko zana mubale. Boboti ne bane bele, mais oyebite ke azali volonté parfaite na yo. Oyebite ke azali réserve ya Nzambe pai na yo. Mais le jour oya ko découvrir que moi soyo azala ka volonté parfaite ya Nzambe pai na ngai. Azala ki réserve ya Nzambe pai na ngai, tu vas pleurer. Ozomona, mais tant que bandi, okomona kaka 0-0, un problème, faites attention. Il y a la volonté permissible et il y a la volonté parfaite. Volonté permissible, Nzambe a permettre yango po loko moko te koko leka Nzambe na monene na ye. Likambo nyose sala makana mokili, atoko ko boma moto. Il y a la volonté permissible. Mais yo okofuta yango po kena nzela ya mabe, tu vas payer ça. Ok, nanzela ya mabe. Mais ce qui Nzambe alingi te, à ta volonté permissible, tu n'oseras jamais. Bon, na nani oyo. Na révélation mibale lundi. Na lobi maladi oyo ekozwa biso te pona ete tozali ya Nzambe. Donc, il ne faut pas avoir peur. Ndenge déjà c'est toujours un témoignage na ba mama nanga, mama Limba ya Karine, mama misusu bezu, mama Lola pesa ki biso révélation ya bien amona ki ngai eli nazo kena ndako na ye puis na bandiko kende na bandako ya bana royaume nyonso pona ko sanctifier ko longola salité oyo ba s'équiper biso. Mais tozana Nzambe oyo azali Nzambe ya royaume. Yemoko Nzambe wana azali royaume. Qu'est-ce que le royaume de Dieu? C'est un grand temple qui existe dans le ciel par l'ordre, la loi et la gloire de Dieu. En deuxième qualité, le royaume de Dieu, c'est Jésus-Christ de Nazareth.
Yesu azali royaume. Le royaume est parmi vous. Ezali naliloba. Eza na ndenge nzamba lingi azana pembele na yo. Bon, message landi eza yango yo. Yami baliza na mukuse. Aujourd'hui, il est revenu dans sa victoire dans le monde entier. Lobi toyoka ki alobi atie kompas na mokili mobimba po esala musala na ye. Alobi, il est revenu, aujourd'hui, il est revenu dans sa victoire dans le monde entier. Ayoko loba lisusu, il va régner sur toute la terre. Tobeta mololo ya Yesu Kristo Masia. Alléluia. Yesu Masia. Mwana ya Nzambe, ye moko Nzambe, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, oye na mokili, kozongisa Israël obayibaki. Alléluia. Hosanna. Aujourd'hui, il est revenu dans sa victoire dans le monde entier. Il va régner sur toute la terre. Ndenga lobaki nanga liboso, Emmanuel, reine na yo ekokopisama na mabele mobimba. Pe instruction na yo pa ko respecter yango na mabele mobimba. Oyo nzamba zoloba on nzamba zoloba aujourd'hui il est azol bango na troisième personne de singulier. Azol bango na kombo ya Emmanuel. Emmanuel, Dieu avec nous. Oyo zoloba na Esaïe 7 verset 14. La femme vierge enfantera un fils qu'on appellera Emmanuel, qui veut dire Dieu avec nous. Emmanuel est venu, Dieu tatanzambe na biso. Emmanuel, soki Olandi, révélation na salaka na vidéo, le fondement de l'église. Kuna makambo kitoko eza kuna mingi. Soki na Israël, wa makambo kitoko eza na deux vidéos wana. Les fondations de l'église na les fondations de l'Israël. Makambo kitoko eza wana. Ozomona Emmanuel aye vivant qui signifie Jésus-Christ est venu vivant. Alobi liloba ezali liloba ekotikalaka seko liloba au commencement du monde c'était la parole. La parole qui était avec Dieu et la parole qui est Dieu qui se fait chair. Yangwana nzamba kolobalanga Dieu se verra à l'homme parce que Jésus se verra à l'homme. Mutanga kozala moto bakobenga ke moto me nzambe na kati na ye ye na kati na nzambe aye kotala mokili na ye aye kotala bana na ye ozomona na yebisa bino makambo se fandi ekokisami tozwi ba révélation makasi ya makasi mususu kutu nani mama Brazil na Kongo abeyanga lobi apesinga pe ndenge kimbo kozana Kinshasa mais c'est terrible ozomona to changer kaka mitema na biso to koyana utambo satana po satape azo profiter na ye ambrouiller bana nzambe kubobanga banga te Yesu aza papa na bino aza pe nzambe na bino aza mulimo na bino. Il ne faut pas avoir peur. Faut trembler te. Naïbsa Rabino, ça fait 3 ans. Nzamba lobaki nanga, ne tremblez pas devant le blanc, mais respectez-le. Naïbsa Rabino, le loto komi wapi. Ne tremblez pas devant le vent, le blanc, mais respectez-les. Zalaka kanam kotosa, discipline quoi. Me kobanga bango te elingolo banini bakokoma na Kintsuka bo bana kutu kotala bango bokomo seka bango ngasena ngaya wana seka kala ngaka soko na teli makambo zoleka je fais guérir
Il s'est fait guérir. Ceux qui tozo banga, tozo lenga lenga. Ça ne sert à rien, donc tozo ebaïté. Nakanisi, tozo amagaming ya roloba sute, ndenge nzamba zo pese la biso, ndenge pe to yambelango, ndenge pe to sosola yango, ata tusili savant, ba mama wada na bana na ndako, basala misala na bango, lelo eza nani, na kanisi, na zongisi liloba epa ya papa, passer bakana, na kombo na Yesu, tolobi, amen. Amen, amen. Amen, papa. Amen. Israele yanzambe monani na mokili. Israele oyo baluka Israele ya Yesu ezongi. Yesu yo bolingo mingi. Israele yanzambe monani na mokili. Israele oyo ebunga Israele oyo basombaki na kindoki eye monani. Bakamataki bango ba marchandise ya mokili. Bazuwaki batekaki bango na libanda. Mokili mobimba bamonaki baumbu oyo banyokolaki bango lokola balingi. Batongelaki bango bandako ya minene. Basalaki babalabala esika nyonso na mokili oyo. Basalaki oyo balingaki kosala. Babomaki bango esika oyo balingi. Baviolaki basi na bango na bana. Yawe yo mokonzi Israele ebungaki na yango. Ekendaki epa ya mosika oyo bamonaki pasi Zambe yo mokonzi ya mokili. Israele ezongi na mokili Israele ezongi na mokili Israele ya Nzambe na mokili Zambe yo kumisama. Bolingo na yo ekumama Yesu bolingo na yo ekokisami. Liloba na yo emonisami Yesu yo bolingo mingi. Bolingo na yo ekumama Yesu bolingo na yo ekumama na Kongo. Lelo omonisami na royaume Davidi. Yawe yo mokonzi Yawe. Israël les peuples noirs, les peuples bantous. Israël les peuples noirs et les peuples bantous. Israël ezalaki ya Congo na Afrika bolingo na Yesu Yawe nanga.